qui vous accompagne désormais en temps réel. Papa wazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Est-ce que mosala te yango nde bakotangela biso oyo bino mokili mobimba bayokia bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani eno nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete mwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tobimba banani bakobimisa ngo panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba car le meilleur reste à venir. Nkamba officiel. Dès maintenant, direct, les informations de l'église Jérusalem, partout et à tout moment. Chaîne de proximité désormais en live. Suivez, connectez-vous car le direct pamba ezalaka ezalaka te bino soki bolobi likambo mokili baloba nyonso bapapa bazalaki koloba tokolukango tokolukelanga na maboka bazaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te kobimisa ngo panzisa. Bonjour sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba est disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli ezalaka te yango nde bakotangela biso kili mobimba bayokia bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapa soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino ngana oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi Mokumba
na nkombo ya Nzambe Tata tozongi nyonso na ndako Nzambe tosengi nzembo ya bato pe libondeli ya bofungu na faki kuna oya kopesa biso mama na faki oya kopesa biso Ami silonza mbiu muki mwana kyame unzanzambi silonza mbiu telame seseleka mukeleka tusa enza vimba mangitwa vuluka tusa mukeleka enza vimba mangitwa tobondela uja mwanja nyumpo musambi bunene Nzambi mufukwa julu ni buloba Nzambi mufukwa bantu ni bintu mutambe manga mutambe mbuku wako yemena julu nje buloba bintu anga tatwa sanga twa sakidila fumu aba mfumu mukele ngwa bakele na musungulo mubanji kwena musungulo mufele kwena bukumesu kwa bana babantu wakutumweneshe jituge jijilenga twa sanga twa sakidila fumu aba mfumu anga tatwa sanga katwena baka na kumesu kwe bitwanju kulomba luse tujibachipa mikenje butuku numunya benji ba malumabi aji wamba katwena tumfa bakwa tumikila kaji muchikonde ufumu aba mfumu kelengo bantu babitu batu binu kumaka sikwebe tufile luse tujibana mweshi mwajiba jiba ni chikondo cha kumana kukumbana bwatetu kujebile bya moyo bwaye kutuyisha kajike no tuyisha ujuanju kujisha yaye ni twetu byo jibana utulombo lo mwaka lombo la fakale na jawe Nzambi tatu mwana pumsambi wa chijila amen. Mpeta Molimo Santo
tokoleka na mibeko nzambe na yo nazali nzambe na zuwa na kobata tata likolo na bana na misato mpe na mine na bao na kangai nde na komonisa boboto na bato nkoto na nkoto baoyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka yawe nzambe na yo mpamba te mpo kolongisa te oyo atangi nkombo na ye anisa moko na sabata ete obulisa yango moto bape okosisa mosala na nyonso nde moko na sambo ezali sabata epa na yawe nzambe na yo na mokolo yango okosala mosala soko yo te mwana mobali na yo te mpe mwana mwasi na yo te mpo ete mpe mopaya na lopango na yo te mpo ete na mikolo motoba mpe mai monene mpe biloko nyonso kati na yango mpe apemaki na moko na sambo yango wana laki sabata mpe abulisaki yango kumisa tata na yo okoboma te okosala ekobo te okoloba matatoli na lokuta na ntina na mozali yo te okolula ndako na mozali na yo te okolula mwasi na mozali na yo te soko ngombe mobali na ye te soko mpuna na ye te soko eloko nini ezali na mozali na yo te toleki na mibeko 12 ya liboso tosa mpo ete bokonzi nyonso euti na nzambe linga bato banso ata mpe diamba mpe te komanga ya molangwa te kosomba to koteka omokolo mo eyinga kolala bolumbu te mpe kosukola bolumbu te okende kotala mabina te 7 koswana te mpe kosala nkisi te mpe kokende kobombela moninga wa ima mabe mayo liboso ya baninga kolia ngulu te sombo te toleki na mokaki ya chronique ntango aingelaki epai na Yuda nde tala wana ekokisamaki mpe asili komikebisa kaki mobeko na Yawe mpe Israele mobimba na ye elongo na elanga mpo ete basili kobuya Yawe Sisaka mokonzi na Ezipito abutelaki Yerusaleme na makalo nkama 12 mpeto na mbalata nkoto motoba bato bakokaki kotangama motu ya te baoyo babimaki na ye longwa na Ezipito bango balubi mpe basuki mpe baethiopia abukaki mboka makasi na Yuda mpe akomaki na Yerusalemu na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen tobondela na nkombo ya nzambe tata nkolo Yesu mpe tata molimo santo ezali tata simo kimbangu kiangani papa zala na biso elongo limbisa biso tozali babele bato
mabunga na biso tokosalaka ntango nyonso po ete tozali na mokili ya pasi mosusu tosalaka toyebaka yango te tozali na baignorant limbisa biso tata na yango natelemi awa mpo na kosolola na bandeko liloba na yo ntangi tomolobi na bango bayoki tobomba yango tosalela yango onkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu amen. Na nkombo ya nzambe tata nkolo yesu mpe tata molimo santu batata na bamama totangi mikana na biso mibale mokanda na tomesana na yango mikolo nyonso mpe mokanda na ntango mokapuma jomi na mibangaka yango mikolo nyonso mpe toyokaka yango mikolo nyonso ntina nini bakolobaka na biso yango mpo na kobongisa biso toka kozwa yango ezongela eloko nini tobungisaki bokonzi bwa nzambe bomoto biso tomona matoi toyoka mpe tosala makambo isi ndenge tata na biso Adam asalaki lokola akpeisaki mobeko biso mibeko mikolo nyonso moto nyama me tokoma moto ndenge boyokaka balobaka na biso bayino basaki me biso tutelemi abe na kobota mpe kolia eli eloko mosusu ezali te miso tomonaka te biso tosaka eloko te yango bapesi biso mobeko tozongelaka mobeko yango mobeko ya liboso tozwi tosa batata na yo mpe mama na yo mpo ete mikolo mizala mingi na mokili oyo yawe nzambe napesi na yo biso bonso bamosusu kasi tata na biso nde oyo tokotosa ye tokotia ye na place na ye mpo ete akomisa toleki na 12 précepte kuna tozwi mobeko sa bakonzi pamba te mokonzi nyonso auti na nzambe moto abongisaki ye azala bongo topesa limemia bapesi biso lisolo ye akutaki mibeko ezalaki na kati na mboka ya Yerusalem ntango ye akomi mokonzi mpe aomelaki kuna mbula 17 makambo na ye na Yerusalem mobimba basaleli oyo makasi na Egypte epa na Sisaka roi ya Egypte po ete abenga na Yerusalem na Roboama na bato na ye balongba yango nde Israel akendeki na bombo ya mibale esili Yerusalem ekoti na pasi ntina nini wana tokoki likambo ya sika te soki tolobeli ya kala te tokoki koloba likambo ya kala te soki tolobeli ya sika te mboka oyo ezali mbanza bola kosepela mbotama ya tata na biso badialunga na kiangani tosepeli me makanisi ekei le 6 juin mokolo wana ezalaki mpasi tata Simon Kimbanga bani mosala tondi abengi bankoko nzambe apesinga mosala me botikelanga mboka oyo bokende bipai mosusu mwana yo na nkolo na yo Yesu na yo bokende koluka mboka mosusu nzoka mboka oyo otangi yango na 1 Roi chapitre 14 20 ezali mboka oyo tata nzambe aponaki yango nde asepelaki atia Yerusalem na kati wana kasi nguya eki na baflamand mbanzangu moto nyonso
amoni ntango tata Simon Kimanga lobaki na Bangkok ki bakendeke me bakendeke na bantaba na bango kimia na basoso na bango kimia na mais sikoyo biloko nyonso bazaki na yango moto na moto akendaki vide eloko te pamba te ekomaki désordre. Moyo zo alikanisi oluka mwasi ezali te, moyo oluka mwana ezali te, moyo oluka ntaba ezali te, bato na ntina nini kozanga kotosa liloba na Nzambe. Nkolo papa Mbenza kianga na lobi pe mikolo oyo nyonso azali ko répéter anozo kotiola yo wana oza koyoka mais ozo kipete ezali te ka biso nyonso te yebaka ke Nzambe mpe akotika te okoza isu mpe na Nzambe te ndenge papa Fumanza lobaki lobi okoza isu na Nzambe te Nzambe mpe abengani akimi yo soki Nzambe akimi yo okomi na mpasi yanga lobi biso toza kolaka mabonde lipo toluka kimia na banjutu na biso mpe molimo na biso mais ntango yo oza kolinga kotusa mobeko na Nzambe te oza ko perdre Nzambe. Petelo ya liboso molongo ya mibale na ntuku mibale 2:20 kuna lobi nini soki boko mpasi mpe boko salaka malamu wana ezali malamu boko zali tomba kasi soki boko salaka mpasi me boko salaka mabe litomba nini yo okozwa talaka mpasi tozali komona era muso depuis tongo le la musa na Nzambe pono zali tomba mais musa na yo ekobo musa na yo ba makambo ezangi ntina docteur ya ba docteur tata Fuma Mbanza nkolo na biso Yesu Kristo papa Mbenza kiangani azali koloba na biso butu lisa biso bien soki osali mabe obengani Nzambe mboko oyo ezali mboka na Nzambe ndenge tozobaki kuna na 1 Roi chapitre 14-21 abi mboka wana ye naki ezali ya ye akolinga mutu mabe te alors ntango Rehoboam ali Nzambe apanzi ye ntango oza kosalaka mabe wana na nkuku kanisi baza komona yo mpe faso akobenga na yo kokomprendre mpe te batata na bamama totika mabe tosala malamu na nkombo tata mwana peta molimo santo amen. Na nkombo ya Nzambe tata nkolo Yesu molimo santo tata na biso azali na likolo tika bokoni na yo ya na isa mana sepela moko na likolo kenisa biso na kati na komeka mateka sibikisa biso na mabe po ete bokoni nkembo lobiko ezali na yo ya mwana peta molimo santo amen. Nzembo totonda Nzambe alinga biso atinda mobikisi ose totonda de alinga biso ose tala esengo yo ka elingi onana totonda Nzambe alinga biso atinda mobikisi ose tala esengo yo ye abongisaka elikomonana tala nanu bakoko na biso nani ayebaka tokokoma boye tala nanu esika touti bandimi tobatela mibeko aleluya sanzola nkolo tale sengwe si ebelemi aleluya sanzola nkolo
talesengwe si ebelemi tala nanu bakoko na biso nani ayebaka tokokoma boye tala nanu esika touti bandimi tobatela mibeko Alléluia. Sanzola nkolo talesengwe si ebelemi. Alléluia. Sanzola nkolo talesengwe si ebelemi. Munankumbwa se mwana ye tata mwanda velela matatu mungonde ya tanu mvua mafunda mole ye makumole ye sambanu tulendi malongi tulongolo kwa tata pasteur Denis Njoku yanunina membre ya Faki musicien ya Faki malongi katukubikili mukanda miolo katutangidi wanzole wa Mosca pika makumole nzile yantetina te kumyensambwadi ututangidi nsiku kumyezole mya dibundu dieto ye wele fokola wele manisina munankanda wanzole wa Lusantu kapukia kumyezole nzila ya ntete na teye ya lelo mokolo ya poso mokolo ya tukumisa tupona sanza we ya mitano mobumu wa nkotumi bale na tukumi bale na motoba samedi le 30 mai 2026 tolandi matei mapesameli biso na papa révérend bongseli biso na mikana mibale atangeli biso mokanda mibale ya Moïse mokapo ya tukumi bale nzela ya moki nuzumi na sambo atangeli biso mibeko pe ya sukisi na mokanda ya mibale ya tango de chronique mokapo ya zomi na mibale nzela ya yambo. Exode chapitre 20 verset 1 à 17 lecture des 12 préceptes et 2 chroniques chapitre 12 verset 1 à 4 tokei naba communiqué. Fareki, direction générale, il y a Fareki ezaliko rappelé était kolala na kolamuka mikolo ezaliko pusana pona fête nabiso il y a le 2 juillet 2026 na yango likambo ya $20 cadeau phare tobosana te le 20 juin 2026 mbongo ekoma na nkamba na cabinet ya tata mukonzi Nankamba toleka kokomisaka bakombo na biso kuna na bureau ya Fareki pe pembeni ya atelier ya papa Mpanzu ya Faki to na bureau ya protocole pempe ya cabinet pembeni ya bureau ya protocole $10 ya misala pe tobosana te bikateli nyonso tobosana yango te ndenge tosalelaka tango nyonso signé le président général Kibangudi Kiakala Nkazi André Sengami na basurveillant tope basurveillante nyonso otofandia wana nkamba Yerusalemi ya sikalelo samedi le 30 mai 2026 biso banso tomata na mbanza na tongo en tenue signé maman Luzolo Tiasa bébé présidente nationale. Direction nationale, il y a groupe de volontaires pour l'Nkamba. Ezaliko Yebisa, Naba membre Bans était
lundi le 1er juin 2026 tokozala na réunion monene na pokwa na ngonga ya 17h banso tozala pona koyoka programme oyo tosalela pe makambo mosusu etali fête na biso ya le 12 février 2027 boyoki pe boyei malamu na banso signé le chef de poule Nkamba président national Walembo Christopher. Direction nationale ya bana banganga nzambe awa na Nkamba Yerusalemia sika ezali ko rappeler était mardi pe samedi nyonso réunion ya bana ya bakengi balongi selo pe ba pasteur ezalaka na tongo sima ya lokumu ya nzambe molimo mosantu pe nsinsani ya mazut pe banso tokokutanaka na tribune ya moke ya preski pendant 15 minutes. Deuxièmement, bikateli ya 15 novembre 2026 esiyeye ba chef de camp bazali déjà kotambola etikali bobele sanza moko tozala mayele. Troisièmement, chantier na biso tobosana te misala ezali kuna mingi pe cadeau phare ya 2026 ezali nde sengami na biso banso toyeba nini tokopesa biso bana ya banganga nzambe toko zonga lisusu simate biso nde mbula oyo esengeli tosepelisa nzambe na biso boyoki pe boyei malamu na biso banso signé le président de Ville-Sainte Jean Mulundu Bernard. Département ya presse information kimbangiste preski esengi na moto nyonso oyo azali na posa ya bala kosalisa libala pona aleka na bureau ya administratif ya preski Nkamba pona kozwa ba instruction mbela oyo ezali na tina ya kobongisa mosala signé Dialungana Mfwani Anelka directeur Ana ya Sankuru oyo bafandi na 4 camps ya Mbanza pe ba pèlerin était tokolesa Mbanza lobby dimanche le 31 mai 2026 oyo nyonso apesi contribution na yete aya kotika ndenge toyokanaki 2 kopo ya loso kopo moko ya madesu pe 5000 francs congolais mapamboli balukaka yango boyei malamu signé Mamadanga Aindo Jeannette Diaconesse pe ndenge toyebi lelo tozali na tokokunda banzoto mibale ya bandeko na biso nzoto ya liboso ya papa Makenishi Henri oyo azalaki président général ya lisanga ya bapende ya mibale nzoto ya mama Selo Ndeke Lubamba Elisa oyo azalaki ndeko ya mama Clémentine Lubamba oyo azali Selo kuna mama Selo kuna na Paris. Lelo na Malita Mangombe mboka za Longo papa Mpibi Kenton yazali flûtiste musalina résidence ya maman Mfuman Longo yazali mwana ya papa Mpibi mère pe maman Masungu Clotide ya kobalana na maman Nyama Marimwilu muyembi na jeteki musali na hôpital na biso ya Yanda mwana ya papa Nyama Firmin pe maman Bilele Sabine libala na bango ezali lelo samedi le 30 mai 2026 awa na Nkamba ekotamsama na révérend Magondo Bruno tozali ko insister pona respect ya heure 14h ngonga liboso ebeti ya mibale na 15h pe début ya cérémonie mariage ya mibale ya papa Musemeno Ndala fiston et azali musicien mwana tata Chilembe Ndala pe maman Ilowa Clotide ya kobalana na maman Yangotikala Adèle mwana tata Yangotikala Ketek pe maman Kombozi Mati libanda mango ezali le samedi le 30 mai 2026 kuna na Kinshasa na paroisse ya Kasavubu ekotamsama na révérende Kiambonga Kia Miaka
tokei na kopesana mbote faki omilenge. Tuyambaki ba recommandation ya bandeko na biso, recommandation ya papa Kelani Luemba Fabrice, yazali sympathisant out na Kinshasa, et l'on a papa ki yim Flori. Recommandation ya mibale ya papa ni maman Nyambeka Mobonda Nadej. Ye kuna na province ya Sud Ubangi. Pe tozali na ordre de mission collectif ya bandeko na biso ya Ratelki bauti na Kinshasa de service awa na Nkamba. Ezali bongo papa Mpisa Fabrice Olivier, directeur commercial, papa Pakundona, caméraman, pe papa Mansongi Samaritain. Bisika nyonso bozwa mbote le mat kwa upesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule, na kombo ya tata, ya mwana, pe tata Mulimu Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda, to yambi bimbangi kamwa mingi kobanda ba chrétien kino na ba diacre, ba selo. To sengi bolimbisi moye totanga onyon sozalité, pona kowela ngonga, oyo nyonso ebike ayaki na kimbangi atelema topesa ye mbote elongo na bango to yambi pe bimbangi ya batamsi na biso kimbangi ya papa révérend Levila Mbiansu yazali pasteur de paroisse Ikwalesa auti na province ya Maindombe. Kimbangi ya révérend Sai Kaka yazali conseiller national ya chorale dirigeant auti na paroisse Tiela kuna na division unique ya Bas-Fleuve. Kimbangi ya révérend Bouediaboua Massamba Charles. Yazali président, il y a DKGEP territoire, Aouti na paroisse Babakata, kuna na territoire ya Kasongo Lunda, na province ya Kwango. Kimbangi, il y a révérend Bitangelo Mombula, Yazali coordonnateur sous-provincial, Aouti na Boudjala. Kimbangi, il y a révérend Kanifi Mundombe, yazali secrétaire provincial ya Grand Bandundu auti na paroisse ya Mango, kuna na Kinshasa elongo na suite il y a 20 personnes. Kimbangi ya révérend Émile Mbolo Tchona Paulin auti na plateau de 15 ans, azali chef de département patrimoine et domaine. Kimbangi ya révérende Lembe Wete, yazali évangéliste ya Afki auti na paroisse Maman Kinzembo kuna na centre ya Kwilungongo. Kimbangi ya révérend Loko Isaac auti na paroisse Nsinga Banana. Kimbangi ya révérend Silutonidio Vonzambi Nene yazali chef de poste Kimpangu auti na territoire ya Mbanzangungu. Kimbangi ya révérend Bakele, coordonnateur provincial des ECK Maindombe, Aouti, na commune ya Mpolo Maurice, kuna na ville ya Inongo, et là on a suite il y a 20 personnes. Pe Kimbangi ya Suka, il y a révérend Buto Ikosa Espérance, Yazali, chargé de mission na cabinet à chef spirituel, afin Aouti na Zimbabwe, la suite na ye, sika nyonso bozwa mbote le mat kwa upesa bino mbote faki sepel sabango.
tobongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup kina bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo pour le bien papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya tolandi banso na bokebi samedi 30 2026 baye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle, pe babeko tolemba te misala kati na Yelusalemi, botongi nkamba pe tolo na tobokola. Lelo ezali samedi, mokolo oyo tobongisaka maye oyo tokosalela mokolo ya yenga. Tina wana moko na moko deja tomilengele na oyo nyonso tosalaka mokolo ya yenga. Surtout ke lobi yenga ya suka ya mois de mai. Deja lundi tozali kokota na 6e mois to na mois de juin. Deposo oyo tokokota yango tokozala na milulu ya envahissement ya Cité Sainte le 6 juin 1921, 6 juin 2026, 105 ans ya envahissement ya Cité Sainte. Petobo sanate mokolo ya yenga le 7 juin yango nde mokolo tokozala na ntsinsani ya batata na bamama ndenge tozokosalelaka yango na mokili mobimba. Ntsinsani ekozala kaka moko ya batata na bamama de toyeba deja komibongisa po ete bimbelekela ezala ya malamu tosepelisa Nzambe na biso. Na tina ya concert musical oyo bandeko ya faki bakozala na yango vendredi le 5 juin nde emonani ete Tsinsani na biso match retour ya bapipitre yango ekosalema jeudi le 4 juin na pokwa sima ya ntsinsani ya batata na bamama. Banza chaque pipitre tokomibongisa malamu po ete kimbelekela na biso ezala ya malamu. Ndenge touti kolandela yango tokozala na mariage na après-midi ba choral tozala pre po ete toya kosepelisa bandeko na biso ba oyo balongi na bango. Pe tozali na bibembe
ya bandeko na biso nde tosengi ete manso maleka na kimia awa batalisi biso boye na kotalaka population oyo tokozala kuna na mwanzo kienga tina cimetière nde basengi na biso nyonso tosalelaki mondimi a partir ya esika oyo banzoto ya bandeko na biso ekozala expose tina cimetière biso nyonso tokokitela na makolo bamoto nyonso na bamituka ekotikala likolo mpona koevite ba-embouteillage sauf soki bamama na biso bakozala na biso mituka ya bamama yango ekokaki kokita na se kasi biso nyonso mituka pe bamoto ekotikala likolo mpona koevite embouteillage na banza biso tozalaka deja bana botosi ndenge tolandi boye deja totosi makambo mosusu tokolandela yango libanda na banza mpona tongo ya lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo pe tozongi na bopesani mbote faki tomibongisa. Mozola kwa se ye mwana etata mwana velela tuena kintwadi ye sedieto tata mfumu ambanza tata nloengisi tata nsongya nzila sinzili ditwa si sulamu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumu ambanza vwendi yeto mukatu kwa Yerusalemi yesimbi lisalukiani na kekete bonso buka sisulakyo yani inkengili a Yerusalemi tungisi yenvyengisi a Yerusalemi yani watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu longo mfumu dibundu tangu za zobuke na wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela mana mitobana toko Bika twakubikelo moko twavana sedi kyambote munkumbwa se ye mwana etata mwana velela munkumbwa se ana ye tata mwana velela
tulendele kutofwana tulombele nkunga yesambu kyali 6 avril kwa faki sikatofoko de la sam mon pélan pas c'est tout zumbi de lui yavo pame muzingo kyame njilange unzambi tombanga enzambame umpuluza mon pélan pas c'est tout zumbi de lui yavo pame muzingo kyame njilange unzambi tombanga enzambiame simfukamene masizame ngeyeze yezo undoloke mumambi mamo yemfumo yasikila munzwa kuyavilila undoloke mumambi mamo yemfumo yasikila munzwa kuyavilila enzambiame simfukamene basizame ngeyeze yezo undoloke mumambi mamo yemfumo yasikila munzwa kuyavilila undoloke mumambi mamo yemfumo yasikila munzwa kuyavilila. Tusamba mukumbwase ye mwana ye tata mwanda vela lumbu kia nsamba nu mungula yanya boso widi muketo dilu munkunga tata nzambi mutomsabeto bantu ntsatu zaku mufila kutwena mwana ko Yesu Kristo paso mwala wa wana menda betila fumuti Yesu Kristo nge bwazola vulu za muntu watambudila lufalo ntoni ye wakuma vananti kumosi yemivi ndumosi muba watoma kusivila kansinge wakavutula dimosiko kadi wazola vanga kaka mala uzane esediako kadi muntu kafetivutka kaladiaka munanti meno momo mahonsono mavanga mukuma kebeto bambi tutomini dioza yavo ngizuli livutula beto bantu tuakala ya kuvaki mosi koko ukalanga kumosi ebanlongo mumvutka kuzulu wasonga makala kabalongo kibako wabasonga luzolo lwako yo bafila benda munza ya mvimba ikitola bampakanu semikwikizi mwanda videla sika kulumuka isika kala yenu kansi kalukunza yako pova zeno momukanda muyo tumwinangazo mulumbu kyake nsamba numungonda ya tata nzambi fumo Yesu Kristo yingi tata mwanda videla tuzeidi fotona ba vila vana meso zanga manemolo zolanga tufusanga sadi bino ntoni kadi tuvuezanga malakanikina tufuka meneva na malumino pasvota mona lemvwenu tutoni nimbizeto kadi nza mvimba niku pasvota tezazaya ngeyekiti unani utuvisisa kadi beto zayo akimwana kaka mukuma kembizeto bivuku bitusakidi lufwa bimbevo zimvita ntsatu yema mpila mumpila diaka beto katone etinu kakako nge kaka iswa muluketo lututani na kadi tukondolo kakalenda kala kimpovila kito valwena lutu sundisa mumvita zena yeto vanza simadi luketo enfumu ni masumu metoko kadi tuzedi ovonge fumo Yesu Kristo di wafila vananti pasvo beto tuabikamana banzambi tulumbe luva munza ya mvimba Afrika, Europa, Amerika, Asia, ye Oceania. Ngeye bua vova, kavasala tadi vanantando atadi dandi kodi alemba kunkulwa. Tumwini vondambu zankaka munza, zakinu kaka muna wisaki abatu bankaka. Muna luvuvamu, yambula wabasuli la kimpovila pasfomu kubadiatisa. Kadi bubu tumwini vo,
menga mabantu maidi kidikala zinga vana mesomaku muku make kisolantu hadisi idio dodina diampasi beni dakiadi mpe kadi bubu ba fiti kutunwanisa beto ye beto tunavonda sana tululombele luatu katudila mo maonsono pasulu vuva muluiza munza ya mvimba pasulu makanda ezindinga mawizana imo motizie kula kwa bini banlongo mukumbwase ye mwana ye tata mwanda vile muna watu wasiona Niana dilanga ikekoka Onzambi soriasu kami Kwisa ke kwisa o vanza Wandiona wena yompasi Muna wa ukariri na Okuyenda langa Onzambi zoria tiana Oyanda langa mosivana beno Onvalai suyatololwa Kansi wavumbola kayo Kana vantu vikangwa Katinza mike kangwa Kadinza biwaseroka Kwaye toa tua Ensambu zang yozola kwa ngata nzambi wase yo untwadi yo ngata mwanda wavelela bika kwa masikilanga muna yeto tuko ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela amen.
Nikuka Mpungi Kumamanu Lu Sutumuka Kindu Lukanda Magi Mukunda Lukunda Tinu Mpungi ya Nzitusu kwa tata Lwengisi Lukulula Moko Ba tata iba mama kiambo tegeto awe itukolele beto mpeto le tezi o kombo ya tata ya mwana petata Molimo Santo tolandi mate na biso na katnanda kwa Nzambe ndenge bauti kote ya biso wana nde bile na biso bomo bapesi biso yango nde ko batela biso moi mobimba pe ba programme nyonso ilingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu yango nde tokolanda pe kosalela tata Molimo Santo papa Simukimba Nkyanga ni tango nyonso azali kote ya biso tozala bana ya botosi lelo oyo na tongo lelo bauti kotangela biso mibeko oyo ya Moïse eza na kati na Bible pe ya 12 principes ya lingomba na biso pe chapitre tata passer auti kotangela biso mubeko kaka mibeko yango nde kolongisa biso toyebi eke tata pasteur ndenga te biso ye azali musicien azali deja kokanisa milulu ya le 6 juin na 6 juin likambo avant ekweya mibeko ezalaki tata Simon Kimbangu makambo ya mabe na Yerusalemi ekoki komonana te
batosaki mibeko te mpasi eyaki yango biso lelo baza koteya biso ete po tokoka kolonga to respecte kaka mibeko ya lingomba. Papa Simoki Mbango Kyangala alobi ete mabondeli makasi pe tomipesa mingi na misala ya botongi kolona pe kobokola. Pona programme na biso ya lelo toza komona banzoto to bibembe nyonso mibale esengeli ekundama na ba honneur nyonso pe tozali pe lisusu na boyambi mopaya munene oyo azali ete ministre ya télécommunication oyo azali koyela biso awa na ntina mosusu te mpona bobongisi kaka Yelusalemi ndenge ekomi ville sainte. Donc mokonzi ya mboka makambo na ye ya ville sainte azotambusa yango ntango nyonso ezali intérêt na biso esengeli nde biso moko kolo likambo tosimba yango serie e mibeko. Soki tozali koloba ntango nyonso mibeko koyela biso bazozwela biso mingi ya kosala ete nkamba eza mboka moko ya mibeko pe makambo nyonso fo elekaka na kinya oyo sala makambo ezanga ntina wana epekisami na kati na Yerusalem. Eza boye te po mutu soki alongi esi alongi oyo bakokundamaka na Yerusalem. Eza boye te yango tolobi ete kinya ezala. Papa Simoki Mbango alobaki ete mboka oyo si ekoma ville sainte banda mbotama na ye koloba ete ye alobi ete nazosala mosala na nga awa bino bakoko na ngai baboti na ngai bolimbisa nga mabele oyo etikali lisusu ndenge boyibelaki yango te ekomi mboka ya petwa bino bakoko na nga bolimbisa ngai nabengani bino te kasi tokende kofanda pembeni ngai nasala mosala na tata Nzambe awa bakoko babimaka to babimaka te lelo oyo ngai na yo oyo toza koyingela ezali na mpasi wana yango tozala bana totosa mibeko nyonso ya kati na Yelusalemi pro service ya protocole ndenge nini tokokabwana kosalela po ete makambo nyonso na arrive ya ministre na bokundi ya banzoto ndenge nini ekolekela makambo nyonso na boyokani surtout faki toyebi te disposition nini yango bayebisaki biso ete ya ministre po bakoya mpona kotia antenne oyo ekosalisa biso na bakote nyonso oyo me antenne wana ekozalela kuna na Ntsona mboka Ntsona nyonso wana mabele ya Yelusalemi eza boye te
la kuna donc ekotia malande kuna wana tokoyeba protocole bakosorganize mpona makambo nyonso ya Pierre kuna na ntsona mpe kokundama ya banzoto ya bandeko na biso. Ye ministre akoya par avion ndenge na tolobi ete toyebi te faki ndenge nini tokosalela me tokosorganize kaka na ndenge kesi tomesana ya makambo ya boya mbalakata kamine mobimba ekozala wana mpona biso bamusicien po tolandela baprogramme nyonso wana fai ezala te na banzela nyonso mobeko kaka mobeko yayi papa Mfuma Mbanza papa Dialunga na yebisa ngai boye mbenza kokanisa teke ozali mwana oyo nga na boti soko olandi mibeko na ngai te na ntango wana na bunzoto oza mwana na kasi na molimo nakobeta yo mokongo wana mpasi te tozala bana botosi ntongo nyonso tokozalaka na ntintsani batata na bamama mpona bosombi mazut me ndenge tolandi programme tosalela yango na lombango nyonso po ete tokende kobongama biso nyonso po ete toyeba ndenge nini protocole bakoyebisa biso matoi na biso ezala kofongwama po ete na ntango wana bakopesa biso programme tozala distrait te tosilisi botongo lelo onkombo tata mwa tata molimo santo amen. Mukunda tinu Lukulula moko Voilà, touji ka message ya papa Songenzi. Tola nyonso vraiment na bokebi nyonso totala kaka la mobeko nde azali koinsiste toyeba na kobanga yelusi toyeba na kotosa mboka oyo baprogramme nyonso nde bapesi biso na ntina ya bibende ya bandeko na biso mpe boyei ya papa ministre ya communication na kati ya mboka oyo biso nyonso tokoyeba ndenge nini tokomemela yango me na kati ya mobeko wala tokoti bongo na misala ya mazute ndenge tosalelaka ntango nyonso. Oleki na présence, maman présence. Batata tozela muke, tozali nani na présence ya bamama. Bamama tutambwisa makolo. Isonyo sotonandi ba programme tozali na yango na tongo oyo. Isonyo sotonandi pina bamama totelema bamama. Bamama tobengi batata
batata. Batata. Et comme une balai batata. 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 Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Ba mama oye. Tozali. Ba tata oye. Tozali. Lelo mkolonine. Samedi abananye. Eva tata. Ah, la butu na monaki papa Adam, mena tonga zo mona na te. Po? Denga te lobeli yango. Toza na charge mingi na mkolo na lelo. Po ando te kundama arrivé ministre pe na poko mariage. Eza boye? Eza bongo papa. Maonso no koko nkula koko mazi atutula wantoto khatu tu nakamonyonso ifo ekokana soki totamboli na biso na botosi nyonso tokolonga eza boyete una ay tozakala 15 minutes o tozana yango tochapo tokende kobongama papa de la ville tukueni njila tufia ukeli batata oye. Ba maman oye. Bon. Qui perd gagne. Ba oye balingi ko gagner $300 seulement. 5 000 francs, 10 000 francs, 50 000 francs, 100 000 francs. Et à la franc congolais, franc CFA, Kwanza Telema. $50, $100, $10, $20, $5. Nani akotelema liboso. Nakala ezala ki ba mama batu babane ko. Imaguya
Suka
na kotala na elongi soki ozali na kombo ya kimbangu ekokobika lokola na sini otia bandimi na ngabilemo etikali moke na sepelisa bandimi kamboni kwetela tamasuka na kotala na elongi soki ozangi kombo ya kimbangu okobikata kwetela tambasuka na kotala na elongi soki ozali na kombo ya kimbangu ekokobika makosite basoda banga batelemi zala kokoda etumba nakoki olokola bato ya mabe zala okati na mokili makosite basoda banga batelemi zala kokoda etumba nakoki olokola bato ya mabe zala okati na mokili makosite basoda banga batelemi zala ali yako matamo moke nako kita moke pe bazalaka kaka batata 50 000 francs rond batata ba mama 73 800 ba mama ye chas oh ngana kanisa kinzembo wana eko yemba mate comptabilité ba mama uye meme na sanza oyo mwana nzambe abotami batata elimine bango makasi na fufu bon ba mama baganye na kimbierekela na titani batata baganye ba mama tobetela batata makoko bankolo tadili ya ngolo batata baganye na forcing faki tadili ya ngolo pona batata lelo pe go unique poko ezate lokola pe lobi go unique ndeko na biso mama kia mfumwilu kia wanga ya bungisi telefone na ye moto nyonso ya motema mawa oyo alokotaki telefone aya kopesa biso yango tobosana te mama na biso azali handicapé tosunga ye telefone wana yango esungaka ye
oyo nyonso alokotaki telefone oyo mpe alokotaki mbongo awa na poste 15 mpona kokota na kamfuma ya
neno usikilize boyo kombo ya tata mwana pesa tamani mosta. Amen. Tusa munazola kwangese iyo kwa mwana tata mwanda wavelela fumu tufukamane vutola fula ya matondo kwa velo kwa tatu bangu muna maana malukwa makutuvangilanga muna ntangu za ontono mautufutudilanga matondo beno lukutubanzi litulundili muna fuko wa mvimba muna zola nkenda zintu zimwana ntemo wao tutambu dimpelongo lichukuli muna nkanda tutama vauka dinaitunkuta muna mwini wa mvimba salu kenu peja ntungulu kimonekene tangu ifweni pasuta kota na bisari bina bikuba mane muna tokuna tela mane tulilombe wakala yetu ntwadi bahanzi la Yerusalemu ya vivu miambanza Yerusalemu kaunga mnanzila utakota yevai kaluva mtulombele mukati kwa Yerusalemu mana mina yetu baini kaluvila kanimoko tuka nzikulu ya simpangi seto ngizulu azinzenza mahonso no tutulidira na moko meno mayokela mahonso no mnaluhuvamu mnaluzolo langitata mwanda velela makubika mantantu nkarampemba luvempola katuleni kulusonga nzako mahonso mnakuntia ntangu beno luzei edika tutalombela vo ngutukaya yange mfumu wetu Yesu Kristo beno vonkembo kuzulu vanzalu vuvamu beto tukondo loluvuvamu na tema lumbukia unu zimvita za kinikaka votutalili muna nsiza mputu menga mabantu matati amka mkumakianki kondo kwa nguizani zola nkatu tutalili mpitu kunsieto ku RDC kuna est mpasi ngiye kaka intani ni muna mana mahonsona beno kakalulena kutuasila luvuvamu twabanzi lampio kwa bana bena muna mpasi tuka muna mapelezo muna tupitalu muna bifulu bia wonsu wampasi mfumu ngeye kaka intani emintantu mpemi kutuzungi jidi muna mahonsu muna makondo lo betela beno kaka intani tumbukia unu tutudena na moko melo kututanina muna zola kwa ngese mwani tata mwanda wavelela. Amen. Tuene nukia mbote.
Lutambola pena kisobe ya mokili. Toya sango ya sika ya ntoma. Bilenge kamata na bangongo nyonso. Lutambola pena kisobe ya mokili. Toya sango ya sika ya ntoma. Mokumba monene bapesi na biso. Yakupata sango ya sika na mokili. Esengeli mokili. Oye poti bonde. Sajali kolingo sangi. Bilenge kamata na bangongo nyonso. Lutambola pena kisobe ya mokili. Toya sango ya sika ya ntoma. Bilenge kamata na bangongo nyonso. Lutambola pena kisobe ya mokili. Toya sango ya sika ya ntoma. Mokumba monene bapesi na biso. Yakupata sango ya sika na mokili. Esengeli mokili. Oye poti bonde. Sajali kolingo sangi. Bilenge kamata na bangongo nyonso. Lutambola pena kisobe ya mokili. Toya sango ya sika ya ntoma. Bilenge kamata na bangongo nyonso. Lutambola pena kisobe ya mokili. Toya sango ya sika ya ntoma. Mokili mobimba moyebi kombo ya Nzambe molimo sakite. Bakopa majani moteya kasi bayebi molimo sakite. Bisonda pesi mokumba oyo yakomema bosolo na mokili. Bisonde bandimi. Bisonda pesi mokumba oyo yakomema bosolo na mokili. Mokili mobimba moyebi kombo ya Nzambe molimo sakite. Bakopa majani koteya kasi bayebi molimo sakite. Bisonda pesi mokumba oyo yakomema bosolo na mokili. Bisonde bandimi. Bisonda pesi mokumba oyo yakomema bosolo na mokili. Bisato jali basakoli ya suka ya ntoma. Bisato jali basakoli ya suka ya ntoma. Kibane olakisa mokili oyo yakakima kukangalia Nzambe. Kala mokumba monene bapesi biso bandimi. Olakisa mokili oyo yakakima kukangalia Nzambe. Kala mokumba monene bapesi biso. Bisato jali basakoli ya suka ya ntoma. Bisato jali basakoli ya suka ya ntoma. Kibane olakisa mokili oyo yakakima kukangalia Nzambe. Kala mokumba monene bapesi biso bandimi. Olakisa mokili oyo yakakima kukangalia Nzambe. Kala mokumba monene bapesi biso. Ola mokili na mokili oyo. Ola bisa bongo ya Nzambe. Otambe mozuwa kimya. Kimya ya libera. Ola mokili na mokili oyo. Ola bisa bongo ya Nzambe. Otambe mozuwa kimya. Kimya ya libera. Biso Kakokende na mokili. Biso obibata sango na molimbo. Biso Kakokata na bikolo.
connecté à la Presse Kinkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presse Kinkamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.